Coucou la famille, et ça va maman Nicole Moïsanza, on va la émission Tozo Kendoapi. L'émission Tozo Kendoapi, maman Nicole n'a l'obéla makambo belé. Au état de communauté, changement de mentalité, bamisus va yibingai na makambo na l'obéla makambo ya maki, misus va yibi makambo poso. Alors la famille, ça fait au moins à jour, hein, na ba ndeko belé. Simon Mouké na bossa ni eloko moko ça fait ba jour et mois ebele ande ba maman misusu maman Nicole makamba poso ndeni no fandi moi silence ozokana te misusu pe bayebi ke ba vacances mais ngana na ke vacances nanu te bon ba maman nga vraiment naza un peu moi na passé et puis na moi mawa surtout na makamba poso nasire bato misusu bayokaka mpe nde na lobaka naza mpe na bamama misusu vraiment oyo baza vraiment fidèle et puis à part kozala fidèle et puis korespecte surtout bayebi ke ma Nicole soko alakisi eloko boye malgré toza mpe na mokili moko ya kino eza na bato misusu bankourageaka te baprofitaka na bolamu ya baninga surtout biso baafricain mais vraiment bamama nanga biti nasali video oyo naboyi vraiment kozala complice malgré nazali quand même na mwa moke barepo na mwa moke misusu nabi naza na makambo moko nazosala mais en même temps nazotravaille mpe na privé mais nalingai quand même kosala video oyo mpona koessaye un peu. Et ça n'a rien à voir même bato misusu po bamisusu po interprétaka makambo mabe hein. Bonjour papa Richard Mbala, mais ils n'ont rien à voir vraiment avec la polémique, mais ils ont juste des conseils parce que ils ont un biloko misusu na kati ya communauté na biso soki totelemeli yango te mais bato misusu pe baza wana baza mpona koede te baza mpona kosala désordre na kati ya nini ya communauté. Alors bato misusu bayebi nga vraiment na makambo ya poso malgré musala oyo eza musala moko eza facile te malgré eza mpe musala ngo bandeko ebele misusu kuku mama Rachel Mundele bandeko misusu mpe bazoprofite babongi misusu mpe bayebi koencourage te misusu bayebi kaka kena mama Nicole ayaka kolakisa babiloko boye mama Nicole ayakisaki nga akimi ntango abongi akoya pete ya tantine musala na yo mpe ozosala na motema moko olakisaki po jeune nazoboka ngo na mafuta na nga namoni vraiment tentile eza bien malgré nga nalobaka biso nyonso totangaka koma nzambe me ndenge nzambe alingaka conduite tozalela nasire nga na bino nga na kosala mwa pa me mutu na moto aza na conscience nayebi ke nde mama Nicole azoloba nga mpe nayebaka merci te nayebaka nde koprofite. Alors naye vraiment kosala polémique te mais naye vraiment koessaye kotia makambo penza na mesa et puis soki ba obo ko interpréter la ngo bité mama Nicole azolobela ndeko oyo itali kaka yo parce que makambo oyo ezoleka la communauté na biso surtout makambo poso nazoloba ngo bat makambo poso za ndeko mwasi tanga moni mama Nicole amoni mutu oza teint clair amoni yo teinture propre et amoni yo misusu omoni nga na bendi suki boye misusu nakoko kokende na nga mpe feti boye abi nakoma kaka neti yo mais misusu babungaka sacrifice façon mutu wana tan nini azozwela po azala boye misusu babosanaka. Merci beaucoup mama Rachel Mundele mais nangi nalobela épidémie oyo ezokota na internet makambo oyo eza na caché oyo ezali vraiment derrière caméra sur makambo mafuta oyo ya kopakola ebele bayebi te tellement toza na baafricain oyo bazaka trop de sentimentaliste na bamisusu bayaka kopesaka baninga baconseil ya mabe yango bozomona esi bozo remarquer courage même ya kosala baémission sur poso ya kopesa conseil oyo eza wapi yango kutu eza kutu pomade oyo euta na Afrique pomade oyo ya iso pomade ka France to pomade dina yango wana elongolanga même baloto mais eza biloko mosusu soko bolakisa moto aza na mwana azobima loto poso ezobeba ye mais okomona mosusu wana aye alandi kaka mateya to conseil na yo kopesa
ye ake ko profiter nango asaleli akomi kolela yango mbongo me ayebi kozongela merci te yango ozomona meme ngai ezodécourage ngai vike komona batantine na biso bandeko na biso misusu ya baafricain boyebi esprit ya créativité te bozomona nga robe oyo nayaka Seigneur Jésus nayaka kolakisa yango à l'époque ezalaka foulard nayaka kolakisa nalobi foulard oyo okoki mpe kokende mariage na telemaka ngai mariage moko euti koleka weekend nazalaki boye nasali kutu foulard oyo ya robe oyo ya foulard oyo nasali vraiment oyebi ke batontine mingi voire même misusu bakoki te batelemisinga misusu lota mama Nicole robe ya isemi yaki osombi yango wapi ngai bino eza isemi yaki te eza foulard esprit ya créativité eloko ya moins de 30 euros nalataki na njoto na bendi suki na nga boye et puis na memisaki na nga na maboko donc esprit ya créativité oyo ke muninga mutu otali na kwanti kwa na internet omoni ke bato misusu baza nango te mais lelo mpe ozomona batantine misusu oyo basomba bafoulard oyo efali akanga yango na mutu mais bamisusu mpe basala yango na système alati mwa robe ne bokotia meme tennis na se basket olati yango mpe na basket ekokende bastyle nyonso obimi mpe soin mais c'est ça eloko nazosenga na communauté na biso bandeko na biso basi bandeko na biso ya basi botika lokoso ya bilandalanda trop surtout lokoso nazoba ekomi likambo ya épidémie ya mafuta tala obomoni baposo bato oyo eza ngambo nalobaki yango nasalaki nini video moko tellement nazalaki très occupé mikolo oyo nalakisaki elongi te me nabaki vraiment nakolakisa elongi na mwana mwasi wana oyo atekaka kabelo mwana mwasi wana omoni bato misusu baloba vérité te tala soki eza eloko na yo te eza eloko na yo te baninga misusu mpe bazozwa temps na bomoni eti mutu neti nga nasali bavideo oyo bato ebele babombamaka na basima ya baordinateur bazelaka msu osilisi omoni po jaune okako ndeko okomona mwasi mosusu mpe tentile ne mpe propre bien mais po ayebi so kaka eza po jaune moto atiaka na mafuta na ye akomi monoko kilo c'est pas tout le monde moto akoko ozwa courage azoya moninga mafuta napakolaka omoni ngai nde naza boye natiaka oyo boye na mafuta natiaka mpe nini batonga video moko na ota ekolakisa epuis ngai nazolakisa bino bastratégie ebele ya babiloko ebele oyo bato misusu boyaka misusu meme mpa kosenganga merci te mais ozwi mwa stratégie ya poso kuku mama FK social mwasi aboya mbindo epuis mingi mpe basombaka mafuta mpe bafia bainternet bakoma kozwa idéologie na ngai ya maki ya jaune d'œuf bazotia na kati ya mafuta oyo nga na nosaka nazoloba ngo à chaque fois bolalaka na ba jaune d'œuf parce que na moyo boye soki olali mwana jaune d'œuf na butu na tongo ozolamuka elongi lokola bebe mais misusu mpe bazwa mayele na nga ya jaune d'œuf wana bokendaka kotia yango na kati ya mafuta ya bato bafio basalaka mafuta bobino bandeko na biso mosusu omoni na vi ndeko eza biloko mosusu c'est un don eza biloko mosusu babotamaka nango oyo koma ndenge ya kotransmettre bato oyo la Bible dit on donne que ce qu'on a oyo ozozala nango dénaturel na eloko mosusu okokomona tolobi te ke mama Nicole parce que ateka mafuta poteka mafuta de sens que en général nasalaka mafuta te mais naza moto a conseil ya po na moto oyo ezala chocolat ezala bana ezalaka kaka bamikolo te ngana toza na pomade na biso na kini so pomade nini so pomade en France so pomade nini wana ezalaka kisi ya loto mais na bana na biso baza na baproblème ba eczéma na bapoto awa biso tobengisaka yango na Congo pomade wana ezotraité mwana na ngai ya mobali eza toujours un plus okoko aider bato omona mpe tantine mosusu mpe ke na mama Nicole me ngai neti yo mokongo na yo boye ti ngai oza boye naza na besoin nakoma uniforme eza orientation mais yango ezopermettre yo te moto ozolanda nga ke non ofandi na yo olali olamuki olobi ke non nazosala mpe mafuta mais il faut arrêter des choses comme ça eza biloko omoni même nazalaki choqué ya komona kuku mama Diome Léonce nazalaki choqué ya komona ndeko na nga wana mwana mwasi wana atekaka bakabelo et puis tala bandeko public il faut pas encourager les mal
Olimaka maposo ekokimise cliente ba cliente ya kabelo ebele epe ko bebisa image tala koteka eloko muta bongeza be me ko réparer ce que soli muta bebi. C'est ça qui est le problème. Mais le problème c'est que pas la biso bomona te muto nga okoko tekisa muto eloko nyonso te ke po batu bazotala ye ndeko neti batu bazotala yo bandaka koteka kaka mafuta bandaka koteka non. Eza na biloko mususu oza domaine c'est ça. Neti ngai oyo simbisa nga mikoto bi mama Nicole banda ko poser batu ba question ou banda ko animer na soirée mais nga na kokate za musala na ngata parce que pour batu bazotala yo to batu bayebi yo non eza musala na ngate. Omoni nga na loba ngo so nga na sala mafuta mais omoni nga ndida za boy banda na maboko na nga ndenge bonga eza te ba kento eza na noir ti non. Mais oya ba tantine na biso bino ba bozo bimaka ba champion bozo saka mafuta mais ba maboko na bino ngata soko yeboye o mwasi moko décoratrice na Genève tanga mona nga na fête na bimi ba talinga na makoloti na mutu mo isanza yo penjo donc et rien à dire eza ko to tempo na caméra ko to ndoso bima no ko to mabe non ba tantine na biso ba africaine poso ya batu basaka na ngote il faut arrêter ça. Il faut vraiment arrêter. Parce que dans la minute, ce que tu as la température, et là, on dit que communiquer. Mais ce n'est pas tous les savons qui sont aussi pour les Africains. Mais ils ont des conneries. Ils ont des savons, des jaunes, des blés, mais ce sont des conneries. C'est les Africains, ils ont des aloe vera, ils ont des l'huile, ils ont des poisson. Trop de carottes, des poissons, et puis ça va bouton, ils ont même mikusa. Voilà pourquoi ils ont trop de carottes, ils ont sentir mikusa. Parce que ma carotte, ils ont les gars tellement. Tout supporte en mingi. Il faut le dire. Il faut pas arrêter. Parce que yo, t'as la seule chose que l'eau c'est focalisé dans l'eau wana. C'est focalisé dans le public. Il conseil, il faut pas écouter ça. Ndeko. Au moins même, au moins batu mususu boko te Nicole mutoza libre, moza libre te ya ko consommer to ya ko sala n'importe quoi parce que oza libre. Non. Oza libre ko sala n'importe quoi te. Nga ozomona mais moko nazo fana nazo freiner. Oza naza babio musu na ndako talobi internet e baby. Mais internet e baby parce que nakoko ya ko laksa babilo na ngai ba mayele na ngai ko bima boye et comme commerce à batu mususu. Parce que dans ce sabino babilo comme sur eza codé, ce sont des femmes là au mini munga voir même na comme ko bloquer ba vidéo na ba YouTube. Misusu bazana mayele de te misusu afan delikaka. Akoko ko kendo sa lelo composition ya pojono yo ya mafuta ya pimadu ya bani ya ba capsule ngala saki test moko commande ni makona ngetela. Nazuka ba capsule wana orange wana. Na teka ba maki okara ba teka na ba supermarché na ba leader. Na tiango na frigo. Nazo pakola mako talande ba posozo longo. Pour le terminateur et comité. Donc, et ça va bien, monsieur, c'est ça, au fond de au communiquer, baninga maïe, mais il y a bâtonné, monsieur, au fond de parce que le public est là, le public est là, rayo. Moi, je veux t'engager, vous savez, maman Nicole. Moi, soyo, à te gagaba mèche, mais tonti, n'endenga ma bête, sans polémique. N'endenga ma bête. Oui, ma pose, ma maman africaine, ko fauza. Et ça, ngana lobaka, ils ont comme télé ça pose, te pour pose bébaka. Pose bébaka na problème ya liwa. Pour ce faire un problème, monsieur maman, monsieur Abel Saramwana, moral, monsieur côté est trop, et comme quoi faner pour cela. Pour se faire un stress, pour se faire une déception, pour se faire même un climat. Il y a chaud, ton a froid. Et puis pour se faire au fur et à mesure, papa, quand il m'a foutu, on a un souka, yango et roumeli, pour se comme il s'engue, comme il réagir, changement, monsieur. Oui, par un côté, mais bande qu'on a vu sur votre mangala, on a préféré la vérité. Ce qu'on a ça et l'on a yo. Tikala nelo ata batu bazotala yo batu bayeba yo omoni mutu mwindu nazo sabo eskizenga na terme na terme na ina batu za tellement bête moni mundele atikala na caché mais biso batu mwindu omona ozali koteka makoso na minute wana olotikala na makoso so ozoteka ba mesh na yo na minute wana Lucas ko eloko nini oyo ekoyiko ko associer na ba mesh na yo ezateke no tanini oyo ba do préparer bon mafuta ko o ba savon o ba mafuta mafuta eza likambo il faut za na temps faut za na temps ya ko mutu ko bengo na téléphone penza ko abandi obenga yo o mafuta ngo na moni banyo sala nga parce que c'est son droit
surtout en plus encore batamangala ayebi que non eza makambo na biso batamangala na obe soka somi ne pas mundele abeba abongo bengani mundele te bongo sikoyo tani yango ko bandoko zo onika ba kabelo na onika ba plante na yo onika ba nimiso ba ote maman Nicole eza ki mutema mabete to za moto azoyiba ba cliente. Moi je m'en fous de ba clients. Mais bozomona omoni sentiment ebomaka parce que danger tango kozala liboso poso ya motu lelo mosusu ekoki kobonga mais motu mosusu wana soki mpe asali bamélange na ye epuis lisusu mbala moko ebebi abandi kobebisela yo témoignage même ina eloko no bandeki koteka mpe koki kobaskile ntango moto akweyaka mbala moko parce que to biso bamama miso baafricaine boyeba kopesa baninga miso baconseil te soki ndeko oyebi ko obimaki na eloko wana kashe nango wana motema mabende ya bato mangala ya baafricain tellement makambo ngo boyebi omoni makambo oyo ya baposo kulisi eza makambo susu na kulisi yango moni nga yango na pemi nazoteste nazotala bato na mosika le fait que natanda babiloko ebele na bainternet bato mingi baya koyibaka babiloko nanga bato mingi mpenza boyibaka bolo baverité ata bokoloba ngo na bapublike te mais ebele mayele misusu na pesa oyo eza bapreuve bokotala bayoutube bato misu bakoma koteka oyo diste bazwi yango wapi misu bakoma koteka nini oyo wila nduta bazwi wapi bazokomande apo bazolobela yango epuis misu bazosala bamélange oyo emso ayoki nalobi po jaune azwi même kosala mafuta yango nabaki mwasi nyonso aza na ligne osala mafuta mais le problème eza kogarantir poso ya bato poso ya bato toza na besoin ya kotela neti motu okomi zolo lokwa Michael Jackson bapembe moko ya salite bapembe eza na bavitamine te bapembe eza goûte bapembe mosusu bozotela lokola bangulu maboko eza yo salite bakentoso eza mwindu elongi na yo pembe nyonso tu pembe mais non oyo bozotela bahydroquinone mais après bozo communiquer bato que non tozosala mafuta o bazotala biso nde basession de femmes bamiso baza bafaible par esprit bazokwea na bapiège mais bandeko na biso oyo bozo kozwa engagement oyo ekomi épidémie ekomi eloko mosusu batantine en tout cas vraiment mutu mwindu bokreaka eloko te moni ngai yango nalati foulard oyo ezalaki idéologie serve oyo ntango banda kosombelanga na bandeki koteka yango na expert foulard mais yango ebaluki robe oyo nakolata yango na ballerine nakolata yango na basket ya bien mpe namemisaki na nga esprit ya créativité. Bonjour mama Célestine Mbesi poso eza sacrifice poso ya moto tanti ozokota na merde parce que merde wana ezali ke oza na occupation mosusu oyo ezalaka deja ezoka temps nga na moni mwa mwasi wabi nabibe bana basi batekaka bameshe likambo nini bakomi so na mafuta donc omona moto olamuki to moninga moko apesi yo babule oyo te bato balandaka mpe mingi obandi otekaka mafuta misusu mafuta wana ezaka il faut kozala na esprit de recherche botala tokende kaka moko tala neti savon oyo eza ya bamindele mais ndenge yango mamani yango nonga koyebaka savon oyo ezolongwa batampo savon oyo nakenda osombela yango mama mo na États-Unis ezokende États-Unis parce que makambo ya poso eza ba recherche tant nazoloba boye ndeko na nga bonjour maman Marthe tant ozoko envier olobi ke non bango pe na parce que misu bozo sango na kilokoso ya mbongo koteka toza na zandu te na internet poso eza ebongaki meme nga oyo naza nazoloba nonga ndeko no na shitaka pe mona pe parole pe eloko moko boyebi eloko pende eréagir mais comment sikoyo kosilisa yango yango bino bato biso bozoko se permettre bosala mafuta na bino bozonga mayele na ngai ya jaune def otiaka na mafuta na bino epi botrompaka baparence ya bapublike na bino mais bozala maboma na mitu na bino quoi pourquoi batrafic d'influence bongo pourquoi misusu yango nazoloba na miso ya nzambe azomonanga surtout nga mosalo na wumeli yango bakliente na bino bakokoma bilongi lokola bauti na baprison ya Guantanamo soki bozozwa mayele oyo ya motu mosusu bolingi siko nasi na bloke deja bavideo ya maki bolingi siko nakoma kobloke bavideo ya poso oyo kutu natikela bato mosusu neti mama mo nazalaki na WhatsApp nafandi nazo kotala bacommande abi mama telema nazwi yo te mama nake kaka kosomba po jaune oyo yaya nazalaki na batampo nazotiaka kaka moke na buto avana mama nyonamukala nazolamuka boye namona boye elonge ebandi kobonga poso nyonso tu banoa batampo nyonso oyo ebandi kokite soki otiaki yango na internet te oyeba ndeni eloko so balakisi yo te koyeba ndeni
Après misusu te nga mo isande so ba tonyo oyebi mani kolomo na yebi ete lukuta. Okoyebisa mutu wana te parce que omoni ba mingi ba video na nga ata même ya ba maki même ya ba poso nyonso to etambola. Pourquoi bozuluka mbongo mais na ndenge ya calme te pourquoi? Non, neti tanti mokolo biote batu bateka mafuta bozo sika ngapi na droit bozo na droit oteka ka babiloko nyonso tuté. Bande ko na biso ba africain tozaka na droit ya kosala biloko nyonso tuté. Mutu na mutu eza vocation. Misusu na makambo eza do ya nzambe. Mususu ndenge eza wana eza penya mutu ko afani na mutu atali. Omoni tika na bendi chignon o na défriser suki te, suki ndenge eza naturel. Mais atali ka na YouTube comment ko benda nini yo chignon na cheveux o eza afro. Na telle vidéo na tchewana après na sali mbala moko ngape réussir. Misusu eza ba mayele ba bota makanango. Boti ba ndeko na biso ba africain. Botika lokoso ya ote ekomi épidémie. Bino pe ba ndeko na biso ba misusu o bozo ko appuyer le mal. Pourquoi boyebisa ka batu biso te maman en tout cas yo oza oteka ka ba mèche. Yo tikala ka na ba mèche na yo. Maman yo penda neza toyebe obibela na eloko bo tikala na yo. Kolanda te mama makambo mafuta o eza ngambo eza ngambo. Nga kombele ba tantine misusu misusu kaka askomanda ka me posone zo sala neti akomi ko ambete yo. Bozo ko conseiller bande ko mabe nga mwasi moko ayela kinga abina nga ke non maman merci beaucoup maman Marthe. Mama ta oyo kisi ya sima te o lobela bato pona kisi ya sima to mabele nga bi mama wani eza musala na ngate et puis loko ananga na saeli yango te na yebi yango te. Bi bozo ko lakisaka bato ba savoir ba jaune ya ba rouge ya ba noir na moi makasi boye moya 30 quelque we bako sona ba papaya te mutu soko ninga lela poso na ya ba sona ba savon eza base ya carotte na ba moya ba poto ba 30 quelque degrés. Eza citron, eza carotte, na ba été, eza il faut elongwa. Na été il faut sona ba glycérine. Ba ja ba savon neti onga na sa ba savon cortel. Batu misubu ko bakate eza ki mutema mabe poni mama Nicolas komanga boy batu nyonso ba ko teka mafuta. Non, il faut to tele. Eza na mutu mususu ako forcer te. Ba secret ba mafuta na bazolo bango te eza ba hydroquinone. Eza ba tibi bazo soma na magasin ba au moins mafuta eza glutathione. Eza sans hydroquinone. Mais bazo zope ba mafuta mususu neti neti ba ya bana pe boye. Mais na batanti bazolo ba vérité te. Nga na sala ka mutu mafuta te mais nga na conseiller ka mutu na komi ko sombelo mafuta na nga na pakolaka okomi ko pakola yango après moi ba touche eza na yebiso mama somba poison eza na tonga eza bien ou soit na yebiso associé boye moi muke na boa kilo savon cortel nga esili wana eza moi ba charge moins. Et puis nazo transmettre biloko nga moko nazo salela. Mais tout d'un coup bande ko na biso bazo bima oyebaki azai ko sela eloko mususu abimaki na Facebook pone eloko mususu tout d'un coup abimiseli opo ya mafuta. Est-ce mafuta na ya parole en combien de temps? A parole yango d'abord combien de temps parce que po yo siko yo ko mosomba mafuta. Bazo zoka ba faible par esprit mais ba tanti nga nazo be business basala rango bongo te. Soki oyebi ke caché na yo ebimaki na mapa, caché na yo ebimi na mapa. Soki oyebi ke no caché na ngai ba yebi nga na il faut toko makolo bagaboy po biso ba noir bolingo ezate ki mutema mabezali. Boni komona esprit ya créativité te. Ya on voit même na ça moi basi misato. Ngabi comment conseil nazo pesa ya maki, Jean Def côté na mafuta. Bino bozo soma mafuta ba fia na bazo sala. Botia ka Jean Def na kati. Kuku mama li passa nzulu. Donc bozo mélanger ka ba conseil ya batu. Ba se ba noir, ba se ba africain, ba tantine ba africain musu bozo sala ngo c'est pas bien. Bonjour maman José Basaki. Poso basaka na nangote. Et puis bandeko na biso oyo penza oyo bozo kotaka na ba live ya bato yo ba se sacrifier batana ba. Voilà pourquoi à cause na bino nga na dala ba biloko belé na komi ko kanga munoko nanga na ko sala ba live isu ya ko laksa mutu ba biloko te kutu soki na CVC boy nazo effacer ba vidéo na nge belé na Facebook ba oyo na lobela se poso comme ça total atala bino so bandeko so nazo ko loba boye parce que na yebi pourquoi. Bino bozo ba téléspectateur bozo mona ba tanti mususu baza ko bima bazo sala ba mafuta baza wana bazo kende ko fandela ba live na biso oyo to ya ko laksaka ba mayele
bonjour kana nanga bazokende kolakisa bazokende kotalaka yango après na babimi bafandi babimi po omoni mabe ya mutu mwindo eza bondimaka mutu te même aza vivante boye azosala ba œuvre bien bondimaka te esprit ya copie esprit ya créativité eza te olie tofanda ta tozela ta ke non mutu moko obimi beaucoup plus il faut bobima nde ya koréparer batampo ya bamama ebele babuton na bango na batache na bango. Mais bozo ya na esprit kaka te na sala ka mafuta nga nazoteka eloko wana deja moninga deja azoteka yango baza bakomi 4 5 6 bolingi bo envahir biso na réseaux sociaux dikambu kaka ya koteka mafuta musu boko bate mama Nicole bongo ezo soirée pour na ba client tala nga moi je m'en fous de ba client mais nazo samio c'est un travail c'est pas facile hein eza facile te moi nga na liaka iloko koki na mongongo na nga balobi en vouloir trop gagner tu risques de perdre tout. Quand ba client wana pe bazangambo batu musu boyebaka te bino moko bozoteka mafuta mama boko na bino ndiye bouti kotuma batabana bali felo maboko mwindu ondire batu bauti kosala nettoyage na chambre ya mwasi ya satan maboko mwindu ondire batu bauti kosukola kaleso ya mwasi ya satan mais bino yo te nazoteka mafuta nipeka na yo mwindu ndiye kutapakoli derdora ya monde ya ténèbre mais yibino wana ka bozoteka mafuta ngo bino boteka bota bomoni wana bimi pasi ba misu bokalisaka misu soki moi Nicolas zobi matin na live moi isanza mikolo eboye azosala ba live te azala poso robeba te misu déjà zoka non nako ikope ko bebe ya problème te mais mayele ezali comment ya ko réparer ngala ko fanda boye pe na ko bima boya ko beto pe moko kaka kosala mafuta bosala batu maboko mwindu ondie bauti kosukola kaleso satan ali felo mais mafuta ngo ya bino ezalaka na utilité ya ko nettoyer nani maboko ba ketons et puis koyeba ko préparer bandeko na bino boza kaka eloko kaka etela même moi ya ba 30 quelques degrés ça bosunga bango te ngati combien de fois ba poso africain trop de carottes et ko pesa yango mona basi miso ba africaine ko a parole carotte tango mulai o kama niko nazoka mikusa carotte mais c'est tout à fait normal trop de carottes net na moyo oko tinda mutaki parole papayata asukola na nini na jet douche ya papayata mais inda soka yinda ko yinda muto alinga pembe ma inda ngana okonsero to soka na jet douche ya papaya ngana oyebiso somba scientia glycérine parce que yango te ekolembisa poso na yo poso za mambo ebele ezani za ba stratégie kaka nazosala mafuta mapeka batu misusu botomboli yango ndiye batu bauti na prison ya Guantanamo bakimi nini prison berke ndiye bakile kosala clip kuna bamaboko mwindo ndiye bauti kosala bambala kuna na lifelo kuna mwasa satan apesi bino punition ndiye bosukoli basous-vêtements mwasa satan bastring na ye yango bamaboko na bino ekomi mwindo bino bato yango bozosalela bato bamafuta sikoyo bamaboko na bino yango mpona nini ya bino etelaka te bozala uniforme boye bomoni ngani atie boye bomoni nini ngani atie yebino atuka boza ba miso makasi ondire batu bale ba pilipili ali felo oyo ezaka makasi wana ondire batu bale charamana na sata sika moko non ba deko na biso batamangala non ba biso botimani comme boza toza libre en tout te faut arrêter ba poso bateza ba kobaite ba so ba mama so bozo tanga so bo nazolo ba boye koni na ibilo nazolo ba batu musuba boza miyibi yango bozo kanga biso minoko mutu neti nga ndapesaka moi je m'en fous na kolakisa nanga nalakisi ba biloko ebele o batu kutu basombi biloko epana ngati babunga baposo nga batantine ebele batungisaka nga te parce que na zaka lese nayebi ke lokwa na bwaki mwa po jaune boye na bwakaki mwa serum abele bamisu babeti yango na bainternet baluki basombi nalakisaka balui juste wana mpona servez-vous soki naza moto penya na bangilaka clientèle menga na kolakisa babiloko bobiteli babiloko nanga ebele construit bato ebele bato misu bakomande biloko epana ngati babongi baposa banini bacharlotte naye kozwa charlotte kala mingi te ebele me bato misu basombi deyo bacharlotte ebele epuis moto misu akoza na besoin basalele mafuta te aza na po jaune oyo atonga voilà po jaune oyo atonga soki omeki na po jaune mosusu wana 1 à 2 ekoki mpe kobongisa yo me keba ekokobeta yo parce que wana esengaka kote mosu butu mais oyo yatonga neti ngai oyo ngai yango nazotia mafuta na ngai tala mafuta soki nazoke deuxième mois yango nazoka ngo mokie ali nazwi po jaune na tie veille capsule ya orange parce que ba orange ba capsule mosusu te ya orange kaka
vitamine E. Et puis ndenge eza na peau jaune nanga poudre na tie moke. Soki na lobi kende makolo, soki olingi makolo nete la, luka ba capsule oyo yani. Nga na na mwasi moko azaka na groupe danga tantine mwana makolo ne lelo ezaka lokwa elongi nanga. Yeka maya maki na sikre. Auto tindela auto photo. Mais ngai na teki photo moko na Facebook ya makolo nanga na. E bongi wana omoni ba capsule ya orange wana. Na zwaki na tout yango na zu maki, ba maki na frigo. Na tobol na bimisi ya jaune wana na tia yango na peau. Obeso mona après na tia kutu poudre te. Kaka yango. Na zu pojo non na tia muke. Tala les autres isa makolo. Mais si ko pojo za stratégie. Pojo za il faut qu'on crée. Mais si ko bande ko na biso. Neti nga nazaki choqué. Tantine natali kombo na yo te menabi mama. Oza dia na charge ya koteka ba soki ba meshi soki ba kabelo. Eza ba charge belé. Okoza ba client o msusu aza satisfait. Faut ko bongisela ba biloko, il faut ko sala de boye. Oyo ko kota na monde o ya poso. Oyo pe ezali trop de charge. Bato wana ta ba somba biloko wana bazo somba bien. Mais yo moko na conscience na nzambe na oyebi composition nini oyo créer. Faut même bozo pousser biso to lobaka neti mutu lokola nga bo wanga na te bo yibi nga ba biloko ebele bo wanga na te nga naza mungala lo ba vérité kaka lokoso ya koluka mbongo pourquoi neti ba biso oyo be mama yelo nga na bimas na bimisa na internet même mundele moko auta koloba bi mais moi na moi sungoza mutambongo mayela ba maki bo profiter na bo bela ba mabumu boyoka ko sanza boyoka libozo ko profiter gratuit hein. Et puis les choses ba filming o ba misu bazo ya wana kote ote na oteka mafuta ngana loba ke ko sala mafuta za petit G ote biso toteka ba savon ba gel eza petit G depuis na jour on a la ça gel douche à bijanaise ya bouchon munene wana na gel douche à Carolite na loba ke ngo oyo ba tu misu boyo zo ba bula o sala ba savon. Mais et l'autre ça m'a besoin la vérité te bozo te que la batu ba hydroquinone bozo zo ba savon o ya ba hydroquinone ponga omoninga savon cocktail ba mama mingi ba sukola ngo même bana là ba mama mingi ngana za ba moi ngana zo ba sans rancune mais nazo ba tantine nzamba ko beta bino surtout batu o bino bozo bo fanela ba live na nga poso batu nyo moi e bi fie na moi sana la Suisse ngana tala fie na te otala kangate problème ezate misusu ndenge za wana topesi bino 2 ans ngana pesi bino 2 ans boki internet te bote ko continuer oteka mafuta ba misu bo tokoyoka bango ba beta kata ni solo mafuta tsuste parce que on arrive surtout quand j'arrive pas à observer ça secret comme ça nazo kokate parce que ngana na kokokala ngati ko benga mama c'est mbesi na Lausanne oza biyaya na trouver idéologie moko boye neti mwana mwasi mo aza na France apesa nga lui le mo ba oteka na Carrefour lui wana ezo sala musala mabe mais j'arrive pas à publier ba to ya relaxa ba secret comme ça parce que na komo mona ngani mbaka sala ba ngana la sala ba biloko bango ba yiba ba bimaka bagandi otenga na oteka mafuta ndeko yoko tozotala nga kokolo ba kote mani ko poanya so ba na yebi ba mandoki place ezokende trop c'est trop. Vous avez l'esprit à créativité, c'est focaliser sur le terrain string, c'est focaliser sur le terrain string d'ailleurs. Makaba poso basaka na ngote. Bozo ko sa ba mama batu c'est quoi ça? Bozo somba ba biloko mususu na ba ya ba hydroquinone. Après bozo ya ko préparer yango. Boni c'est pourquoi pas chimiste. Mais quand ça la chimie est difficile, c'est moi ni netinga na loba ngo na pesa témoignage au Dieu me voit. Jour moko na fana ba na cuisine atie liboko na litama binzambe inspiré nga na senga ki au secours ne pas zambe la binzambe naza na besoin maboko na nga o nazo ba no vérité na comprenante biloko wana nazala na ngo na ndako na idée kutu na goko yeba teke no eloko so na sangisi na oyo et comme terminator mais mayele eutare pa nzambe mususu mais ba mayele mususu tozomona ya bato bazo zwaka mayela muninga bozo féliciter batinga te mais boza makasi ya kotala ba YouTube ya baninga o bazo tia ba biloko na bango batekaka ya poso na lobika atenga na saka ba biloko poso bien te non ba misusu ba film mususu ya batamangala pe baza en tout cas bazo lakisa ba biloko na bango sikoyo ba oyo bozo ye na sima bozo kende ko yiba ba biloko baninga na ba YouTube. Merci na ba la famille ba ndeko bozo tia ba jeune maintenant neti ngale tantine moko azongisinga na live
abi mama Nicole mikolo ebele tolakisi biso bapo jaune yaya tala nga nakenda fete ya mwana nasombi biloko te kaka ndenge olobaki totia po jaune na mafuta na tie bike esali nga nzoto kitoko meme na mobali na nga asepeli me ozobima te okobima ndenge nini olakisa mpo bamisusu bofandi wana kaka koya kozwaka mayele ya baninga gratuit oyo ndenge bamisie baloba ngai nasalaka bino boyibaka yo ozoteka eloko biloko oyo ozoteka wana ndeko oyebi teke no eza makasi oyebi teke no biloko wana eza facile te il faut se focaliser bamama africaine botika bikopia botika esprit ya motema ya soso ya lokoso ke non ndenge ngai namoni mama Rachel Mondele azosala suki na ngai mpe ifo nakoma bongo misusu babotamaka nango bamayele misusu babotamaka nango koluka te kaka okoma pourquoi ça devient épidémie yango moni ngai meme ngai nazolinga susu te meme kopesaka baconseil nazaka la sel makambo maki botikali bango moko alinga kosa na liboma soki na États-Unis kuna aya kolobaka makambo maki jour yango ntango azoloba bato telema ya bato na ngai bake bapuponi eko nayoka te nayebisi papa mo yabi zela je na osala ye nake na YouTube pio na bloke ba video ya maki pio nayebisi papa na bi omoni bao moko abeti na sala nango live nabi na sala live donc mwana oyo alandaka ba live na ngai afandisa yango na ndako na ye apres sikoyo azobisa mayele oyo eza ya ye te eza basacrifice eza baénergie baafricain nakoloba bacongolais te baafricain esprit ya kokopie no ya kofélicite bato ekomi épidémie bamaboko yango ya bino etikali mwindu lokola bato oyo boza baserveur baserveuse na lifelo bamaboko mwindo ndiye bato batumbi bataba bino batantino bozokoma kosala mafuta na bainternet bino bokokomisa bamama bato batampo lokola babetaki nini bale na lifelo ondire bamisu bazalaki bagardien bazwi baballon na bilongi bino bahomo sampien bozoko yare na babi esprit ya nga natekaka mafuta me bamaboko na bino yango ndire botumbi bataba na lifelo pourquoi bamaboko mwindo ndire boti kosala nettoyage na lifelo yango bamafuta yango ya bino monaka maboko na bino te bakentos yo kosala mafuta me yo mope ifo koasire tala neti ngai tala okofinga ngai denationalité ndeni nana denationalité te nga naza kotela européenne me bino boza badenationalité bahomo sampien bamaboko mwindo nde bazalaki bamajorete na lifelo avant kobima na nyonso to bozofingisa biso medi moto okola nga me oui mama tabita bitema akomona nga boye moisanda amonaka nga boye naza boye nazala mpe na besoin koprouve pete boni komona moninga bimisa eloko te bandeko na biso baafricaine fo naloba yango vérité oyo koswa esue je m'en fous epuis nazolobela te parce que bacliente bakimanga non nga naza moto oyo soki okei batongaka mingi ayambaka telefone na pasi ay nazoluka maa Nicola ayambaka telefone na pasi nga nasalaka mosala ya qualité et non la quantité parce que makambo apose eza blage te boyesi boyebi teke nga na priere mingi mpona bato au moins kolia ekei me obandi otia kolia moto na priere bokeba bena bandoki misu bazotonda na bafacebook yango bamaske de veyese boya kopesa bapaster na bino misala yo moko yo kolokota oyo yo bamama misu boza fidèle te minoko nyonso elobaka vérité te bandeko misusu eza minoko ya bacommerce misusu bayeli batimbeli babike tala omoni yango nalobi soki moto asitikali kosomba ndako te na makambo ya poso eza nga parce que ngai bakole ya bato ko bamama ebele boza bayaya botia bakere merci na bato bopartage bavideo bakoli ya bato mingi ekendaka omona moto apesi 100 €, omona na koline emisu biloko ya 200 €. soki nakosi bokomela nga ke moi isanzi okosi so topesi 100 €, tozwaka na biso biloko ya 50 € to tozwaka biloko ka ya 100. me bafilme batanti na bakosalela bino yango te naza mutu o mosusu soki nalobi na gagné 50 mais 50 eke na communauté misusu wana so osomi biloko omona osomi biloko ya 100 €, omona ka plus 200 € na kati neti mama moko azali koambetenga mani ko explique nga na bi mama naza na tante naza musala moko osala kota na ba video tala
po omoni nga biloko na tindeli oyo eza ebele koleka mbongo na yo ko ambete nga te yaya o tenga na pesa mbongo na nga yo bonzela na sa elo calcul na bandi pia sans cortel pour voir même etina na kabela ki na nini na tonga abi omoni oyo na teka ngo ta mbongo biloko ezali ya 150 euros biloko on est que se retrouver il y a 200 et quelques euros abi te pardon ma Nicole. Pourquoi pas? Il y a un répondant qui n'ingala moko pas tantine moko na Londres. Na beta na lisolo. Tantine wana za client na ngai ça fait 3 fois commander ka biloko. Ngasi ko ba client na ngai na kabela ka bango ba biloko musu na tiela ka bango. Na mona ki moi oyo na biboloko na zolo mama Charlotte. Batu musu ba ningi na mama ya mafuta hydroquinone makasi. Na mona Charlotte wana eza très bien. Na zi Charlotte wana na kabeli ya nuit ya 100 ml ça valeur à 250 euros. Hier, ça dit bon 230 euros. Il fallait avoir Terminator, on a ba savon cortel et belé. Mais à la cliente, c'est la première fois, ça arrive que non, biloko musu na bosani, même na McDonald's coûte. Bis nga na somba deux fois McDonald's, os commander biloko musu ba tielo biloko musu na kati. Obi ke biloko comme moi sorti na nga message audio. Oh ma Nicole, yebaka ko respectera biloko abatu so muta sombe biloko na ye, yo zo tiela ye biloko mususu. Business basala ngo boete. Na tele. Na di yo to solo ba nga bongo. Donc yo biloko liboso mi balozwa. Donc na tela ka biloko mususu bien. Pourquoi réclamer te? Nga en plus oza client liboso te. Nga bi mais l'erreur est normal. Erreur est ça rappelle pas mutu nyonso. Na mwana muke ça peut arriver. Na bosani mususu mais e ko empêcher nga te ke na zongisa biloko o na bosani non. Nga bi mais na komelo ko na bi na teli yo mama cadeau non na kati. Abi obi valeur eloko za kati wana. Yo so biloko 200 euros, 230 euros. Nga na kabele biloko eza valeur à 260 euros. Sans compter na ntolo ngwana biloko na ye o ya zwa ki ndambu wana o na kokisa kite. Mais na kati ya carton na ye biloko moko eza ki valeur à 260 euros. Donc masque une crème à Charlotte eza valeur à 250 euros. Na masque 10 masques à 10 euros. Boye loni na salier. Nga na epse tanti na zo pesa mbongo fo ya poste. Ozo matisa biloko wana na Switzerland ezozonga o mérite ngote. Ngabi yo ya ko traiter nga ke non ngai na ebi business te en plus oza client ya liboso te troisième fois commander pour ni manque de respect comme ça. Donc ozo ma batu mususu ba memie na lola me aboyi. Et puis tanti na webi ngala ebisa kinga. Oh toute façon nga na senga ki otunga bi obi na fandi na bi au nom de Jésus. Moi so kolongola nga espoir ko kabate. Po Bible le bio azo kaba continuer. Nzambe le bio azo sa bolamu continuer. Ngabi c'est tanti. Oh, toute façon, na senga kyote, ozape muta liboso te ya o ateka ka biloko ngabi oui, to komi place amo. Ngabi tanti na za muta liboso te na teka ka biloko, mais je suis la seule à mutu o ateka ka biloko azoko oser ya kolakisa batu biloko na internet. Azo céder ba biloko. Moni ba oyo, na kwa pe ko céder yango te, kolakisa te ke so ba po jaune. Oui, juste o ebongisi pe batu belé, batu bisu ba commander, o batu misusu ba saleli yango ba commerce. Moi si moka zaka na Londres. Na opesa video na ete po na botia ekate na lingite mais moi si wana akomi koteka ba oui juste akomi koteka ba nini ba oui la nduta ndeni ngana yise ma sœur olobi ke naza muta liboso te on a teka biloko mais je suis la seule on a teka biloko avec mon cœur oyore ndeko na nga noir ayo so ba biloko 50 euros akuti biloko 150 euros na kati. Pour ma fille, na misu ba olingo zo perte te. Pour ba ba oteka avec le koso. Mais nga na oteka avec sunga communauté. Pour na bi ke mbongo ye poto za pasteur na zo teka avec ko penser pour na bino. Mais na bi na facilité tantino. Pour so ka koti na magasin, koti to na parfumerie, to koti na nzela ba Dior na ranger ya ba Charlotte wana, akosomba ni MSU ya 450 euros te. Okosomba ngote. Et puis na ngo combien? Et puis Charlotte wana de nuit. Na ngo kaka 10, mais na kangi mutema na kabeli mwana mwasi wana. Tant que nga ngala na yi bon problème ezate akokuta na ba homo sapiens o ba kozwa ba tampon na ye po na kabela ki yango par rapport au stango atinde nga photo na tali na bi tantino zamba liboso te na kabele kramo mena ko aider ala la kanango comme ça po ko aider bozo mona ba africain oui bozo mona biso batamangala bolamu zoba. Donc ton atali biloko aboya ona emoni yango na zoloba na bike non omoni nga musalo nga na zo sala so na bina gagner mingi te po ba kolia bato belé
ekendaka toujours na biloko belé. Oyo de papa Camille kuta eba ete na kabele moi sona nini Charlotte à 250 €. Oh, tant souvent ma notinda bojo afanya quoi? Oh biloko la biso o bingabi mais azaki client mo na yoke tantina ngona mawa. Na yoke lié mawa, nga na tindele biloko eye ndenge ezalaki te, mais c'est tout à fait normal, ça arrive. Mais et pekisi ngate ke non nazo sa biloko wana na poste. Po za mbongo na ngate naza malhonnête te na kozong selembon. Mais siko yango na salini na bizong selanga biloko na nga na Suisse. Na futi mbongo ya poste azong sa mafuta wana crème wana ya Charlotte de nuit et puis na ba masque. Ngabi okozong sa yango. Po amériter te. Faut te za nani. Mais bato ya zo comparer nga. Neti moi basi o bazo ya koteka ka biloko na balokoso ambongo. Aza oteka kabelo, ozoteka ba mèche, ozoteka ba plante, olongwe wana oyeko bando teka. Yeko kansi mutaboye mutaboye ko ya bite tantine na lection biloko 100 €. Na lection ndenge nga na salaka. Ndaza nga moko. Et puis na otika la nga moko. Ndenge nga na salaka. Bato ko ba otekela biloko. Pourquoi ba bana ko lakisa bino ba biloko te? Alo bando te. Omoni oyo boy so ke na château rouge ko mona ngo. Omoni po jaune ndeza wana soko ke ozala ba tampo okochaka muke ezo silisa omoni pe ndeza wana mafuta oyo boye lokoza no poso ya chocolat bwaka ba glycérine na mboka ba capsule okomona posone oyo bando suka manango neti olingi no mama kotela te pourquoi bazo banda na relaxera bino te parce que ce sont des gens oyo bazo sala business pendia solo ya mbongo. Mais ngasi koyo makamba ya conseil ya poso ezokende kaka koyokela bino mawa. Mais yango ezosala nga mutema pasi tango nazomona ke bandeko mosusu wana baza na esprit ya créativité te, esprit ya volese ko vole kotala moninga asali live na ye abandi kolakisa babiloko ye afani na ndako na ye tango mama divine botia otuna ye tantine oyebi mo isanza bakuta nayebi fiyo na te mabome eza na mutu na bino botalaka balife boyebi biso te mani kote ezopesa kande parce que ça sacrifice basi ba africaine bele ba mité amabe bilo bozoko yango moni même moi si moko na sili kela mais c'est pas possible comment ko ozo maye la ma ya jaune def OK tiens na mafuta muta osala mafuta eza la raté quand même eza mabe botika koya komona ke non moninga zo la biloko na ye yango ça fait combien de temps on a ça avec mission te? Ça fait combien de temps on a ma posote? Munoko zo kangama, munoko kuto zo kangama, zo ninga olaxata makamususu, po ba sere kendagati. Ba makambo ezo yebele, tala ba comprimer o nga na bisu pa kamina bin musalo na komina ko zala fatigué, nazo ninga na tika mena bando laxata moi nini ba photo, mutako seko ake ko se retrouver. Ngwa. Moutouna a se retrouver. Mais on relaxe n'est pas misusu. Boza na esprit kaka ya mbongo ya na teka. Mais o teka déjà loko misusu. Tika na loko ano teka. Bon encourager les mal te batantine. Ba téléspectateurs, il faut pas encourager les mal. Si on moni moutouna bike yo to yebelo na caché ya boye. To yebe mani ko to yebelo na caché ya maki na caché ya bongisa poso. To tika la Rwanda. Toza na biso mingi te, toza belete parce que toko makaka likama mafuta. Et puis batango ndire bazo ko envoûter bino parce que okomona mutazo oteka mafuta, maboko na yo ndira uti ko tumbata banali fe. Maboko mwindo ndire mutazo ko sala nettoyage na sambeta moi sa satan. Bon encourager les mal te. Ya on ngai omoni mko ezali journée. Moi si mo ngai na WhatsApp na bloquer na Facebook. O mani ko na moto na bina bloquer. O point na bi oza ndumba molimo. Ndumba ya na mona ki o a na moni o a. Oyo somba biloko epana nga siko ozo sangisa tango biloko batwane ko bebi so koma te mani ko na somba biloko po c'est comme ça batantine na biso africaine misu ba na vérité te ngala za kana besoin qualité pas quantité de gens la qualité ezate ka pona flatera te za motema ya mawa nga na yoka ba africaine mawa ke non bonga pote za passe comme la mutation bi biloko 200 so ka se biloko 400 so be ça ba calcul pendia o doba na ozo moi perte mais pas comme écoute mais fio azo se rendre compte il y a crème au cabellier. Alors batantine na biso ba téléspectateurs, il faut pas encourager les mal. Il est temps il y a kotia eloko na place nango.
mama otekaka mapa suka na mapa soki oyebike mapa ekendaka na miliki ekendaka na mwamba ekendaka misusu na nguba ali associé biloko wana c'est pas possible otekaka mapa apo mama okomi koteka carolite mais baobalana na mesa poko ozotia carolite na lipa donc bato bazwa mapa batie carolite na kati bale est eza normal bato bakende kozwa mapa bazwa carolite bafungoli mpenza bafungoli lipa bazwi carolite basopi babandi kolia non il faut totelemela babiloko oyo eza ni jalousie mal placée te eza teke non te jalousie ya bacliente te baclient nga oduso eza bacliente me nakokabela bino bamayele nanga gratuite combien de tantine bolingi natila bino baaudio ou quoi combien de bato oyo bazosomba biloko epa na ngai te me bazobonga na baposo na ofanda boye na balive na ngai mosu etikali voir même kutu tellement nayebi ke basi wana bafie wana bakomi koya koyibaka mayele na ngai nalingi na supprime bavideo na ngai tout oyo nalobebaka maposo ekoma sikoyo consultation parce que biloko mosusu net na longola bavideo ya make omona bato mosusu aye maniko naza na fibrone naza na myome nalingi nabota me nayoki témoignage ya fille moko boye ndenge nini video naomona te video ezalaka te nga ça fait ina 2 ans yango toyoki nga asipima bavideo ya make ezalaka lisusu te parce que motema mabe ya motu mwindu aye aza na ye na mayele wana te inspiration wana te originalité wana aza nango te esprit ya créativité ozomona so eza biso nyonso tolinga toteka mpe bakabelo bongo nga bakombele bakope yaka mais nga bakope miso yaka so natali bona bi non nga naza déjà trop surchargé mwasi moko ayelaki ngai mama niko business ya bapasseport bato bazoluka bapasseport soki okoki koloba soki nabi tantine pardon nabi mama s'il vous plaît nakoasusi yango te na émission na nga luka motu mosusu asala video aorienté bato bazozaza besoin bapasseport ngai na en tout cas je suis désolé parce que la charge eza ngambo po motu mosusu apesa mbongo ne komi siku passeport yango nde nini yo moto otiaki ngai na nini tout ça bino bandeko na biso banoa botalaka mbongo liboso yango baposo yango ya bato baposo yango mpe bino bozosala bamafuta bozosala basavon tala nazoyisa bino conseil gratuit avec expérience omoni basi ya baafricaine bopatapata te bopesa bao basavon ya banini oyo ya bacarotte bakobalukela bino omoni après été esika changement ya temps misusu eyaka misusu mpenza bakoya mpenza kosilika po carotte citron pourquoi ngai na été misusu nayebisaka bato na nga kosilize nini savon citron te na été eyindisa mais tout na ndenge mpe ya carotte aussi eza kwa carolette mutu akotize carolette na été ta soki opakolaka carolette ezala na mafuta mosusu ete moi je préfère okoti na bamafuta neti ya boye soki mpo olingi kotela ya vitesse ese oyebi ke bamafuta sorti na sorti mpe ezalaka na effet ese oyebi ke mafuta ya pembe etelisaka koleka mafuta ya couleur parce que oyo eza ya couleur moi jaune na kati mais ese oyebi ke mafuta oyo eza ya pembe na kati ese oyebi ke etelisaka soki omoni baconseil nyonso tu oyo mais on a peur ya kopasser ba live pourquoi parce que bato mosusu boza na esprit ya créativité te esprit ya volatilité boza nango bavoleuse mosala na bino baninga mosusu bazosala mosala na bango mpo na bafani na bango mpo na bato na bango balanda bango baexplike parce que neti motu lokola nga nakokoka na nga te kokende na bandako ya bato inde nayebisa yaya tanti omoni na se ya miso tala oyo eza bien na se ya miso mpo na ede nakokende na nga te inde naloba na mama lakisanga elongi na yo lakisa elongi ya jeune fille na yo okopakole maki nakokende na nga te inde mpo nakokoka kosala yango te eza kaka na parti ya live nde motu nakoya na bi bandeko na nga bomoni savon oyo eza boye mais omoni tala na huile moko nakangaki papier aluminium tokomi na kobomba esprit ya volesi soki volesi soki créativité soki bino soki volosité bato misu boza nango bozofandela balive ya baninga apres so bato babandi koloba bokomi te ngai mpe naza na droit non boza na droit te non tala omoni meme koteka eza don mosusu eza don oza na don nzambe apesi yoka soki osimbi eloko besali epuis biloko mosusu eza bokeba ndeko biloko mosusu ememaka poise okoza ozoteka mo mapa na yo oye kosimba carolette eye kobebiselo makambo nyonso to epuis okundami
Au moins, il y a des poso. Parce que, nga nazaka nango très transparent. Nazaka nango hypocrite, même nzamba zo mona. Yango nga na sila rate makamba poso. Mais batu misusu ba fi misusu na yebi pe ba bandi makamba poso ba koma ko kundama, ba koma ko kweya. Ba koma pe ko kweya. Eza mayele ya nzambe. Po misusu eza combat. Misusu bazo bebisa bango spirituellement, le masque devait se latir. Donc il faut yeba comment neni ko bimisa mutu poso. Eza ko telisa ete. Tala, mutu muso ko telane na vanilla. Asimbi yango parce que liboko ya mutu aza na Saint-Esprit ya solo. Omoni vanilla, ndenge za boyko, nazu na vanilla, nazu poudre muke na boaki. Nazu ba jaune d'œuf na boaki. Nazu ba capsule à orange na tie. Nazu na ndenge za wana emsu sérum ya blé na tie. Et maintenant paroli, il a mafuta. Mais dans tout ça, bande ko na biso basi. Toza na droit ya osala nyonso te na mokili. Africain, Facebook, ils ont permettre biso, réseaux sociaux, ils ont permettre biso, tout ça la babilo que belé. Mais c'est pas tout comme on a, tout ça là toujours, tout rester toujours dans l'eau, comme tout ça toujours fermé. Na elo comme encore 2 ou 4 personnes, mais ça devient monotonie à tout le monde. Au moins il y a tina olobela mamba foulard, na ba mutu musu poko ko teka no foulard, tala, foulard oyo. Oyo, tala lambo. Mais na yebi ke batu mususu pe bazo sala yango. Mais boti ke la pe ba ninga mususu pe charge na bango, droit na bango. Ezate ke non, te mani bolongo na nga ko to pona nga la famille, bolongo na esprit ya jalousie, amona ba client ba okima, non. Nga nazo mona nde double travail. Merci beaucoup maman. Nazo mona nde double travail. So nazo loba boye naïvi combien de ma photos nazo zoa. Nazo mona nde double travail parce que ce sont des femmes la majorité bazana vérité te na monoko. Bazana vérité te. Bazo zo ba poudre hydroquinone, bazo zo biloko na Château Rouge, bazo zo ba gel douche abidjanaise. Nga so na bina koma mundele avec gel douche abidjanaise. Naza na camerounaise mo benga na hôtel ma pembe. Ese boyebi katia gel douche abidjanaise na Carolite. Na kosi dans cette gel douche yango. Eza 6 € na Château Rouge. Mais moi na mwasi aso hôtel mission hôtelier bedeli nzaka tina muto. Biloko musu ya hôtel ezali eza stratégique et puis eza biloko mususu eza très dangereux. Il faut dotelemela. Il faut pas ko appuyer muto abimaki na caché ya loso akomi na madesu okomi ko bate mwana mama teka na yo. Mais elle vend quoi? Donc muto azoteka ça orienté que non au moni nene okokota na ba vidéo ya maman Nicole mo isanza na YouTube oyebi que maman Nicole alobela biso soki bouton ozu concombre ozu nini oyo aloe vera ozu ba glycérine otie comment ndenge ni ya ko éviter tâche comment ndenge ni ya ko rajeunir elongi na yo kolongola ba ride. Donc bango baza na ba conseil wana te. Donc bango bazo bimaka tout d'un coup savon yango yo mafuta yango yo après yo obandi ko like obandi ko appuyer obi que non ate nazo ko commander mais étant que ça peut mwasi maman mwasi donc muto azotele lobe mafuta ngata maboko na yo ozotala te maboko lokola muto atumbi tabana lifelo maboko mwindu bazo chaka minoko makasi lokwa ba shaolin munoko makasi mais tala ndenge na maboko na yo ndire mutu ndenge za wana akangaka mwasa satan suki na lifelo mais siko tala maboko mwindu so mafuta ngo oyo ya bango donc ezo koka maboko na bango te mafuta ngo ezo koka maboko na bango te donc mafuta ngo ndenge za wana maboko na bango koki bango te pona kolongola ba kentos mais mutu aza na mayela idéologie ya poso mais il faut réussir maboko pe maboko no pe il faut tirer ngaso na bomona ngate ça fait ba jour ebele bomoni maboko na ndenge za mais batu misu ba mona nga na live maboko na ngeza boy eza trafic te. Et puis dans ça la vidéo ya ko traiter image te non ba ça ma peka na bango ndire batu ba parole ba déodorant li felo ba ça ma peka na bango ndire batu batumbi ba tabana li felo ba ça ma peka mwindo ndire ba nayi ba danser za satan ba zo toka et puis ba za eloko pangusa ça ma peka te apo ba tabongo te maman ça musala ni ba ko sala non il faut pas encourager les mal. Batanti nanga o nyoso tu boza ko ya bozo bimela ote tozoteka mafuta nga naza d'accord te
Monsieur Borobate mani comme Mutazana doit te nazolo babwe pourquoi boyebi ke misala wana nyonso to na biso mutu luneti ngam na osibira nga na koma ko sala beaucoup plus de conseils que na mona ba posa bato ezoya ya soin tezo kaka afio na muna soma ke lo repana nga neti nga savo cocktail na même bana basukola nango. Woti ka ba trafic de fiance wana bozo ba carotte bozo tira ba savon bozo zo ba papaya bozo tira ba bisi bino na été moi ça ya o atela o azana besoin possible ma claire. Comment beaucoup zo ba carotte bozo tira ba savon. Mais il faut arrêter bon pe ça on ba bouton. Mutu kuta zo pa la carotte azoka mukusa parce que trop de carottes. Oh. Ba tu bazo ki ma carotte puis bozo sala ba biloko bozo tira ba carotte na kati ote carotte mutezo produit carotte mutezo sala bo savotala mama yozo la ndanga tala kima batu moni nga na sala mafuta te nga na pesa ka conseil ya po en même temps eza accompagné na crème na nga terminator ya maboko oyo na sala nga moko nzamba inspiranga donc ozo tele o ka pe mutazo lo ba no tuzo abozo be na tele mpe na sali pe binda filet. Et puis savon cocktail nanga nzamba mona ka ndenge savon ani salama et puis savon na mingi baye basara na groupe danga baye bi savon na nde na sala pona seda mayele wana pe mais soto tali mutu lokola nga biloko ebele oyo na pesi eza mayele keye pa batu o pe batu bazo créer bango moko mais elingi koloba te ke non bozo tala ba live baninga batu ba téléspectateur na bino misu bazoyi batu soki nga naza koloba boye nayebi monkamu naza koloba bandeko bondimela nga bazotala ba live yango boyebi pourquoi na bino kosupprime ba video parce que pona koka kotala bana na supprime ba video ya maki nyamulenge mususu wana bandeko koloba mama maki bomela boye botala boye bomona ya sala ba video kasi fala continuer ponga na fandela mama ya maki pendant 2 ans na loba yango po eloko nzamba pesi yo don wana ozanga eloko koloba te. Mais pourquoi il y a zolo bangote? Neti nga na mayela poso nzamba pesinga. Pourquoi na zolo baki papaya na micho rosula na ngote? Pourquoi na zolo baki so lingo yinda mega savoir citron? Pourquoi na zolo baki so lingo yinda na micho ete mega carolite? Pourquoi na zolo disqualifier ba biloko ba mafuta loko neti carolite ko simba ngona micho te? Papaya ko simba te. Pourquoi na lobi ke mafuta ya pembe mutetelisaka makasi koleka mafuta ya jaune na kati? Mutu parola rapide clair na mutu parola carolite différence rozala siko wana eza ba prise à sika mais oko tanda mayele wana internet boyete o banda ko laksaka parce que ba miyibi ba fandi wana oyo baza esprit créativité te boza na esprit ya lokoso ya mbongo soki ndenge mutu neti nga na kabaka ba kobiloko na ba kolia batu soki bozaki neti ngai bosala ngote bomona bozo ba perte. Et pas ma cliente n'a bien ok kabila cliente je l'aurai 150 €. Toi 250 € n'est la personne moi soit gratuitement comme ça. Et puis la personne qui est parce que pour ces à la cliente oh yambali bo sauter mais malgré ça à recevoir l'ipambolité. Et puis qu'on comparer nga ya on attend na yebisa bitantine na ndako na yo na douche na yo mayele na ngamoko saila ngo felete ezali. Oyo batu wana bakopeswa ngote ba oya oyebiso ke non toteka mafuta mais jamais muto oyebiso zo maya makina sika pakola nilungi zo jaune de foot ozana ba bouton sala boy nga mwana mwasi moko amoni yango ayeko komela nga ba bouton bimie na ba tache kaka bato ba homo sampio bateka ba biloko misusu ba bebisi azina biloko te mais na yebisi na bisala boy mubali ne utazoganga bi mais cette femme africaine non mais à cause d'un millionnaire mwana mwasi parce que mayele moko ezobima eza impossible mais bako nango banda ko transmettre mayele ngo wapi o nzamba zo fungula parce que to komi na ba homo sapiens na nena o nyoso ninga bima na oteka mafuta mais boza pe na ba courageuse mafuta ngo bondo boteka e bona ka maboko na bino te maboko lokola batu ba uti ko nettoyer boti ya satan na lifelo ninga lata boti na ye boza ba serveuse à satan bato ndire batumbi bataba na lifelo bolingi pe batu baloba te maboko ngo bino mafuta ngo bino e bona ka maboko te ezo mona ka ba maboko ya batu mususu na ba bilongi na bango o eza koteka ya misu makasi o eza koteka ya trafic d'influence. Alors biso na kati ya communauté na biso ba africaine biso biloko na lingi yango te ndeko se focaliser na biloko oyo oyebi ke caché wana bimisa yo so na zolo ba po nga pe na fanda na privé na zoka ba kope belé
nga zo ba kope belé pourquoi na linga osa ila ngote parce que les muto aza très honnête au accepter n'importe qui n'importe quoi te pardon parce que pour ce ça musala bozo conseiller bato mabe bandeko ba téléspectateur mususu neti mwana mwasi wana tantine moko abeteli nga lisolo na privé alimani ko totonga mwana mwasi na yebi ateka bakabelo ne bien ki ko sambuye nga bi non non ngana koloba ngo na live so yo moni ke komba mutu ateka so kabelo na internet talinga te je m'en fous mais il faut conseiller bien pourquoi ko embrasser n'importe quoi et loko ça au message nango te tikela bato mususu basala musala na bango même état bato ko banga so ko teka kabelo na ko teka kabelo comme des copes na jus mais na telle na c'est film ko fournisseur na bi moi si mo ka teka dia ba biloko non o eza ko tirer libaya c'est pas bien parce que biso nyoso bato balandaka mais eza bien te bozo ko appuyer bato na babuzoba nga na zoba rien que vérité bozo ko appuyer bato na buzoba et puis bandeko wana ba inspiration na bango ba biloko musu bazo sala ngo place bazo onka ba live na ba biso batala na ba faux profit osali live nga bato belé penza boza wana a profiter na mayele belé po mutu mwindu bondimaka mutu na passe bondimaka mundinga na passe misusu boya wana me okofanda camarade no akola so pojon te camarade no koyebi so ke pojon no ya tonga oyo eza kitoko ezosala poso bien omona ngota akosoka boka mafuta ba bébé oui ou non tozoloba bon parce que tala na Côte d'Ivoire tala babilo bandeko na biso so bazosala bazozoba hydroquinone bazozoba banini batibi oyo ekomela déjà bazosala ngo ba mafuta po bazu balati yango po oyo te mafuta koteka parce que congolais yo acceptera biloko nyonso tout ndeko no pe congolais amoni pe ekomaka mafuta ekomi kopa mbongo non nga nazoloba nazofungula mbanga na nga parce que na musala moko facile te baposo bato ezobeba kokanisa to kootela dans un mois dans une semaine de mutu wana sa eloko ya bien non so nazo koloba même na bandako na ba privé place on ofana babi que non en tout cas moi so ya misu makasi tozo ko détruire musala na bango c'est comme si bazo ko détruire musala oyo biso tozo sala ngo correct so ko teka mapa no tikala na mapa na yo ndeko kola ndaka ba conseil ya bandeko misusu te ote eza pe bien oteka pe ba mafuta eza la pe bien et comme na top bino ba poso ngo comme ba kobai ba poso ba tongo comme na ko ba kobai bon peut-être que non yo muto oteka mafuta yo peut-être que non ça droit c'est bato wana na ba prière bato bazo soma mafuta musala na bino bozo bata na ba faux profit kako yako yiba mama yela baninga kako yako tala ba video ya baninga kako odeko za moi subani ko alaxa kinini mais bon ndima kapete neti mutu neti ngai omona mutu so azo kitya valeur na yo ana huile juste na ndako na ye azoko au manquer au respect mais azo mayele na yo o camarade neko ba otambola ni azo kosa eloko apakola botala ba savon oya ba tampo mais ngam na sali yango te mais obi na ngai na sombelaka yango mutu po ngamo na utilisaki yango mais tala ndenge eza wana mais na minute okopesa kaka ke non place na magasin place oyo ozwi yango mais omona mutu biso okonye omoni neti eza boye étiquette elongwe te omoni trafic après mutu musu ndenge aza na ye azwi ya ye étiquette atie alobi ke non savon na ye ya sali soki nazalaki motema mabe nakoteka lui juste bato mame ebele boutiliza l'huile wana eza tala molangi ya monene nakotiango na milangi na nga terminator non je suis pas d'accord mutu nyonso tout n'importe qui oyo baniteka mafuta nalobi clair eya blague te baposa bato baya bakobai te je suis pas d'accord ndeko so olingi osala business babiloko ya business eza ebele babusiness eza ebele bato bazo odeya barumeli deya makambo maposo yango ya bato yango sesi bazokoka bino nde bozobima banyamulenge mosusu bozobimaka de gauche à droite boza na soif ya mbongo yango bozoya koteka babiloko wana apo ntango bokobebisa bato wana bakomi kokima mpo bamama africaine yango bazalaka bongo omona ma Nicole poso na ngai babebisi combien de fois semaine oyo nazwi bafoto to nazwi bacommande babiso bokasanga na olobango mpo na jalousie non pas jalousie à clientèle. Moi, je fais beaucoup. Et puis, nakabaka mingi. Et puis, bato mingi, batantine bebo profiter, nanga même na ba santé, na komela ba marque, oui.
mais so nazo koloba bongo il faut quand même to batu musu ba kita tozala moins o batu tozolo bya makambo neti nga natekaka penya makambo mafuta nete kosala mafuta nalingaka ngo te nalingaka ndeko kota na maison africaine kende koluka mafuta na yo ya boye koyoka banyamulenge te ba homo sapiens te tala moni nga mulangi oyo na mususu ya blé mususu natekaka naza na 2 sortes mafuta oyo napakola oyo na mususu ya blé mususu wana oyo serumu nango ya pamba zokosangisi na peau jaune lilala ndenge wana ozoluka mindondo ani oyo te basalelanga mafuta basalelo mafuta ni omona mafuta peau jaune te peau jaune omona mafuta peau jaune te ozwi bamaki na yo ba jaune defuna obwaki na kati ata oza chokola ngai neti nazomona bamoto boye oyo naokende obeta yango eza mafuta tala mafuta monene o 10 euro ya baallemand mwa poudre no na kati obwaki mwa ba jaune def no na kati obwaki tala nga mafuta na ya blé mususu nasali nango 2 ans et demi mafuta tala tentile nango mo basalela mafuta après okomaka koluka mwa babilo mo neti ba Charlotte okawa omoni neti nga na se maquiller natiaki nini oyo docteur babanini ya Charlotte etiaka maquillage bien elongi mpona kolongola baridi tutu tozomona elongi ya moto eza toujours vivacité me nga penya na boyi na ngai nazoloba ngo vérité bandeko na biso ba homo sapiens botika biso to respirer tosala musala na motema bonzambe mutu na mutu aéquipé travail na ye epi batelespectateur botika koapuye buzoba eloko ni batantine wana biso bazosalela basavon te bazosalela mafuta te il faut arrêter n'importe quoi botika sentiment apo bakoya kopesa bato kwa bangai yo musala bango baoluka mbongo bango baa na mitema osunga bino te balingi bino te bato mosusu mutu nyonso te batali na 500 personnes 1000 personnes ekokomoza ngapi funa bazosala mafuta mais c'est quoi ça yo ozoteka meshi luka singa tia singa pembeni tia bagel kote mosusu ozoteka carolette okende ozoteka mapa esika moko mpona nini mutu mwindi bomonaka eloko ebima te pourquoi esprit ya créativité ezalaka te esprit ya volesité soki volo soki nini soki volesi esprit ya créativité ezalaka te nga eloko kaka namoni kaka ke non oyo nzambe akonfondre bato misusu likambo maki apaka mwana wana azalaki na histoire ya nyamulenge mosusu wana ningaka yatango kaka na bloke bavideo ya maki nayisa papa wana nabi mwana mwasi oyo azotala bavideo na nga siko na YouTube papa nabi nomo esanza nga abi oui zela na olaction papa nabi pesa encore 2 mois aolimwa aobima te kande nayebaki ntango na bloke boyebisanga soki adeveloppe bamaki yango ndenge nga nalobela ndenge nzambe ainspiranga me nyamulenge ana atikala okoka te ndenge moko ba homo sapiens bino boyoka ezwaka bamafuta ya bacarolite bino bozwa ba jet douche bozwa bacarotte bozwa mafuta bozwa ba jet douche ya papaya bamisu boyebi papaya te boyebi papaya ndenge atelisaka te banane soko bino bozwa yango na bapo botie kishimi yango bozo kosala yango na ba 2 mois dans 2 mois ba 3 mois bino bosaka banane bosaka na banane soko batoka babiso boye tokoma konyokwamaka mpo bino bozobebisa bapoza bato kana mama bisi baba kolandaka ba homo sapiens te oyo ya internet kolandaka bango te hydroquinone eza marche hydroquinone ezocircule na Facebook kolandaka ba homo sapiens te banyamulenge wana baza na soif d'argent baza na susi ya osunga africain te mawa mingi biso baafricain tolinganaka te ennemi africain eza africain toza moke oyo lelo soki nga bolobi business na ngai botuni nga mama Nicole gagné combien botuna nga so na sombi ndako rien mais bango tu wana baza na bandako esprit ya voler ezikaka sur Facebook siko bokomi kofrene bato ko babiso mwena ke nalakisa ta bandeko noko banani mwasi moko ayebisinga bi mama mafuta ngo eza na chateau rouge eza ya pembe tantine wana yesika esala bozokanga biso meme minoko moye kuta kolakisa ta bato batio eza te nakokolakisa bamama combien na ligne na bato bengaka bango na batelefone tantine omoni na biloko mpo biloko ebimaka chaque année chaque instant biloko aposo ebimaka toujours oyo oyebi te ezalaka toujours na page neti ngai na je suis fier de moi natikisi bamama ebele batibe yo osaka na otikisa basi ya baafricaine batibe basi batelaka na batibe sikoyo oyebisa bango ke non botika batibe ya facile te epuis natikisa bato ebele batibe mpe na prouva bango ke bate na bango efanda stable apo bino siko nga mosala natikisi bango bino bokozonga bozongisaka lisusu baproduit ya batibe
bozozo ba hydroquinone en poudre boyebi te hydroquinone en poudre ezalaka oyo bakotia ngo na savon. Non, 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 il faut arrêter la sorcellerie. Ça, c'est la sorcellerie. Et bien, nous avons bêta bino. Nazo sabino, ti la fin de l'année, nous avons le na Bible. Bomoni nyamo bazo bimo. Bomoni na bango de société ba pharaon na. Bokanga langage lelo nazo kata vidéo na ngai. Bomoni ba tantine migo bazo yao. O bazo tika makam na bango bazo sala. Bazo ya esprit ya ko étouffer musala nzambe correct. O batu biso bazo sala. Comment ba poso ya combat. Toujours on a ba masque de verre spirituel. Mais bino ba misu bozo ya opesa biso ba misala ko détruire ba poso bato. Po mi bal na ba kima. Bozo ya na mutema, bozo ya sorcellerie. Nzambe frappé bino. Tito comme en décembre dans Sabino. Mouvement oyo, mu pepo e diminuer. Et puis bato mususu ba ko perdre même eza musala ba nda ko sala liboso. Parce que bino boza ba innocent ba téléspectateur boza ba innocent ba tantine mais bozo ba to boza face ya ba ngwalima ya ba nyamulenge ya ba homo santé. Il faut le dire, je suis pas d'accord mutu nyo surtout au toucher ba poso abato mutu na mutu sala vocation na yo ozo teka kabelo na yo ozo teka maputa na internet di ozo ko teka nini mekwanga banda ko teka kwanga na yo. Baposa ba maman batoza ba koba il faut arrêter. Eh, boy bite kanyo siko yo mto teka mafuta siko mta bimelo na poso stress osani. Oza na conseil ni opesa. Ebe bokabaka te. Bokabaka na bino pete botika opesa bango ba mayele te. Boza ko loba vérité te na obimi na vidéo bozo pakola mafuta mususu mais ozo ko parler siko mafuta ngo batango bazo bimisela bino na mikolo donc ya on dit banda pakola kala non ozo mo siko place de côté là non yeba yango okoko pesa poso na n'importe qui te parce que otika la ka ni devant miroir devant ton mari ba blaga kana poso te ya mafuta alors eza mbongo na yo. Oza na droit ya kosakela ngo biso bangala tolobaka kosaka kobimisa maloba mais ke ba pe na sentiment na yo bako détruire yo bako longola mobile na o dégoût ya mbeto parce que boningi sentiment combien eza 6 mois yango ngana lota nzamba tinda ngana kolobela likamba bo puya rapona ba biloko to bozoka na internet y compris ya ngai moko ba misusu bozo comprendre te mais là yango nazo loba ke no ba mama na biso pe o bozo kotaka na ba live lokola bino bozo ke na sentiment nzamba za mutu a sentiment te nzamba za mutu a sentiment te mais boye bango pona biso bana na nzambe ngai nde na banga nzambe na bosolo na sala makambo na kibo nzambe nzamba ko écarter bato bile décembre oyo na pesi bino parole nzamba lobi bato bozo mona bango wana lobi bokomona bango lisusu na tie maloba na ngai contre ya bino so boye na makambo mafuta mpona koede baposo bato so eza business na bino te oyo bozo wana ba hydroquinone nga na boyaki kala batibi wana na boyaki yango mpona lelo po to souffrir te kobongisa baposo ba mama na me bino bozongisi batibi wana bomoni démonstration ya vidéo moko basalaki ya batibi ya kala ese boyebi te mafuta eza respire motetelisa likolo ya mbongo likolo ya business oyo bino bozokanisaki non biso bamoisana toogana neti ngai napesi énergie trop na internet mais na gagné 100%. Peut-être bafille mosusu baivoirienne bagagné 100% mais nga te parce que bakolie baafricaine mosusu ndenge ekendaka bacongolaise babrazavilloise baangolaise bakolie bamama ebele boza témoin bolo bavérité ekendaka na bandenge nini commande na soko otali commande ocommande na oyo biloko ozwi eza ndenge nani yango osalamu bino bosala yango te bahomo sampien kaka bozotia minoko makasi okoya bashaolin bozwi baposo na bino moko bozokoka kobongisa yango te nga kutu tala ya ngai yango oyo bobamama ebele bamona ngai te ça fait longtemps ngai oyo nabimi naza kosala video na ngai lisusu nazoloba kaka na bombani me ngai oyo nakoke mpe feti boye
naza mutu te keno tala ya trafic te bato bafana na Suisse bamona kanga pe omona tokutana na moko tokutana na feti misu mona mobali kutu aba manicole ba momi mususu basala ba video ya maposo mais so moni bango na boye pembe moko so mona bango bien penza te mais yayo za ya réveil oui tokoloba nini munoko komi nga kokangama ya différence ya mafuta ya pembe na mafuta ya Carolite tozwa po clair rapide clair tozwa Carolite totie okomonaka moto apakola rapide clair te eza bien ezokende bien ya Carolite pourquoi moto apakola ngo eke ba rouge mais ba chose cachée eza na kati comment on peut expliquer les gens parce que toza na bato oyo boza na esprit ya koyiba mbongo botie liboso mais enseignement ya poso bozi bozo nsisima boza kaka bino wana na baba lokola bozi ba coupe bino wana teka mafuta bimisike teka mafuta eza savote bomonaka likambo te ba homo sapiens mais bozoteka mafuta mais otumbita bana lifeli pourquoi Satan azobenga bino ko tala ba makolo na bango ndire bato basali clip na Satan na lifeli makolo mwindo ndire bato batimola mbala na lifeli ba mapeka mwindo ndire suka sama mapeka ya Satan ba homo sapiens mais bino na bozo ko so bandeko na ba mama na biso ba cliente so nazo loba boye parce que eza musala moko facilité ngana ko sepelaka te na mona bato mususu na coulisse so nazo loba boye nazo loba ngo parce que coulisse eza la koyinda bango bazo na ba hydroquinone alors que ngana telemela ba hydroquinone ba tibi na mafuta te et puis boyebi ke nyonso te tourner en poudre bokena ba AliExpress kuna sika ba commandera ba poudre na bango ba hydroquinone kuna apo bango bazoya na ba live bazoya biso tozosala musanga na osala musala mutema moko bango bazoya eza ya boye problème eza te bamama wana dans 3 mois dans 6 mois tokomona bato misusu ko ne oyo lobi ata ne na bango ekomi lokola bato basalaki tombola na Satan mwindu ondire bauti kotumba taba na lifeli misusu komona bango mamatama na bango ndenge eza na rouge ondire bakoka baalma na ntango ya Hitler ondire bapakola ya bahydroquinone na Hitler sikoyo epesi bango barouge ondire ndenge eza wana bamire à Berlin dans 4 mois bamama misusu bokolela mais bino mpe bato oyo bozoya na mama bahomo sapiens bino ntina décembre so boza vrai te bolimwa na bainternet naizali mwana oyo mosolaki kokopie ngai mamamaki oyo nabeleli yango na souffrir kosala baémission ozolala pongi te epuis nazalaki nazemi yo mosala nga nasali sacrifice wana nazwi énergie na nga yo kosabote yango comme ça yo bato bakobosana na internet yokotushe ngai mwana mwasi yango wapi basi miso mpe bozoya na baidéologie koteka bamafuta oyo tenga na osala mafuta biso tomona yango pasi surtout ngai nalobela mpona moto te ngai nano ngana biloko na ngai nazokabela bato misusu wanga po poso ebonga bino mama misusu bayebaka te ntango azwi carton na ya moi biloko ebele ma likola kabeli nga biloko ya 100 euro pourkui nazopesa mpo ambete nga te mwasi mama mongo tayebisanga me yo mongo oza ndenge nini baninga kutu balingaka kutu keno baklienti baya akabeli mokie kaka me yo opesaka ondire oza na besoin moto azonga lisusu te poso ebonga mbala moko mais c'est ça parce que je suis une africaine sikoyo nzambe na nga papa ozoyoka nga homo sapiens bazala démasqué lokola trafic d'influence eza likambo ya poso bokolela en tout cas la famille nzambe azala na bino ezalaki bongo mama Nicole Moisanza donc tokomi kosala mosala na ndenge système mosusu na ba WhatsApp parce que toza na choix lisusu te mayele mpe il faut nabatela yango nakoki kosede mayele na nga boye te motu mwini mosala na ye koyiba kokumisa mutu bayebi te koencourage mutu bamisusu bazalaka nango te mais akoya koignore to yebi fiere mo esanda ate na yebi ete mais ake atali na live po ayiba mayele moko boya kopakola atela poso mais nyonso tonga mpe ezopesanga mayele balive ezalaka mingi te mais sinon te na privé ozwa conseil na yo koma ndenge nini kobongisa poso na yo mso okendaki vacances so oza na besoin ya changement ya biloko ebele je suis là conseil aux à privé donc pour essayer un peu sécuriser peu mayele parce que des fois ils ont fait ça kanda
et puis après yo comme rendre pour mani connaît dans lobeni moto tente a lobeni ote oui parce que yo zo yeba te mais ngana yebi bango na yebi parce que batala ba live na ngai et puis ba yibaka na yebi pe que non sero yo a beta mabe a sérieuxité a malhonnête mais a lungara que non a kota mbongo ne mais ngai esprit na ngai za ko linga ko kota mbongo te mais ko sunga africaine ozomona siko ba idéologie na biso tout ça deux différents ngai eza kwa mutu asali aza na restaurant du Caire mutu aye opesa 1 euro azwi biloko kolia 1 euro ezaka comme symbole mais ozwi biloko ebele nga bato ebele basombaka biloko te babonga baposo kuku mama Françoise bwanga na nga bamela bamai ya maki bazwi bazemi bamiome tombe base ya basi baregle na bango ebi efungwami nyonso eza bamayele na kobonga nango yo zoka mutu akendaka pa médecin ça fait 2 ans réglera te ekorégle na émission alandi émission mais eza bamayele mais oyo eza bacado bahomosa mpe bapesa il faut pas encourager le mal batelespectateur faut pas encourager le mal mutu soki eza domaine na ye ya mafuta te oyebisa mama yo toyebi yo na kabelo tikala na kabelo yo toyebi ngai nayebisi bino ngai mpe bakope ya babiloko wana ye ebele ngai mwana mwasi moko mpenza akavoyagaka yelanga ngai eza bita ngai yebi mwana mwasi moko bamibale babetaka babiloko na internet ngai na otyela bango libaya te donc c'est pas bien naokoka na ngai mpe te parce que ngai naza très occupé na vie faut tolobaka vérité il faut pas qu'embrasser nyonso babi na vie en vouloir trop gagner tu risques de perdre tout bien boyi bopesa batanti mosusu boolanda bango ete mama teka na yo eza bien non mutu nyonso atekaka na vérité te se boyebi yango ngaso na bai naza motema mabe nga nasalaka bamélange mosusu nasala yango msu nga moko mpe nakosala yango mais la famille ntango nazoya kolakisa yo po jaune ofanda ntango noyebi po jaune ese omona mwasi mosusu mpe aparolaka nde yango aoyebi so vérité te ocomprendre ofanda ntango noko ofanda mpe na Allemagne mpe na Switzerland mpe na partout même si na France otika oyeba peut-être l'huile juste ane eza mpe l'huile moko bien non mais il faut moto azala gentil yango moyi nzambe atalaka nani akopesa ye likabo mpo asunga bato mpenza comme il faut mais ngai nazotelemela batonti mosusu bokeba botika bilandalanda botika bopesa ngai nde mosala bopesa bandeko na biso mosusu baosala mpe mosala na bango mpe bien mosala bio baotala mbongo alors baninga mosusu mpe baotala mbongo te baozwa 10% mosusu 20% mosusu 5% mpe communauté mais bino boza mpona mbongo hydroquinone ngai naoboya yango mais bino bozongisa hydroquinone bosomba bapoudre na balie express ya bahydroquinone bosala basavon botia bacarotte te savon pembe savon jaune savon rouge c'est quoi ça si bino mwasi africaine na miichi oyo akopakola carolette na moi oyo mpenza to bo banosukola mutu mwindu mwasi ya mutu mwindu eloko sukolaka ye lokola a base ya glycérine ngai nalobaka ngo bien soki okei tanga na supermarché wana il faut eza na base aloe vera glycérine nini oyo huile mosusu mais yo kokokende te yo olobi ke no te oyo eza na carotte mais c'est quoi ça mais carotte epa na biso baafricaine eleka te voilà pourquoi carola atie badégâts na baposo parce que eza crème oyo balekisa base ya carotte trop pourquoi mindele baza anémie te pourquoi trop de base baafricaine baza banémie mais il y a des choses même na poso na biso toza très sensible mais sikoyo biloko oyo baconseil oyo ya poso c'est pas tout le monde azo maîtriser en internet oyo akaofanda boye aorienté mutu te technique osala boye te technique donc tozofanda kaka tozozala étonné ya komona kaka mutu olali obimi he nakomi oteka mafuta oyo ya butu oyo ya moi oyo ya boye oyo ya oyo savon boye mais c'est quoi ça c'est pas un travail facile makambo ya poso eza difficile toza na 2 saisons été hiver sur place wana faut yeba kopréciser bato bien et puis baposo bate se maintenir c'est pas facile alors oyo eza na mato ya koyoka yoki et puis la prière aussi eloko wana boyeba te tout le monde il faut embrasser l'internet asaelo mafuta tozokoa vise nga na bandaki koloba va filme oyo baba ndoteka bapo jeune namonaki oteka mo babiloko moko mpe ya mafuta awa babayaya bosoma mafuta bino moko compose yango pakola yango c'est un bon message bible elobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit eloko nde bomingi bozobosana yango wana bon tokutani prochainement la famille nga naza na Facebook na WhatsApp parce que nakomomona na Facebook ekokoma yango salite makambo mafuta oyo
parce que ça na ba conseil au pesa ba net na minute au boy. Moi je préfère ba doit pakola mafuta eza ya pembe na kati parce que akopa ka nyemo ba poudre na kati mo ba nini mafuta pembe tekisaka kikoleka o eza ya couleur. Isu emso ko ba on ni comme makamia zo mafuta ya pembe na kati mais oui. Zo ka plus clair zo ka rolex bando pakola ba on ba les différences. On a que plus clair on pesa pembe bien pour en moi pembe na kati. Rapide clair ou sorte faire white. Mais quand on est rien si ma mère bimisa au teinté mot différent. Tout ces enseignements, si on peut s'en donner, n'a pas homo sapiens, boza n'a pas Facebook, bon mon a le côté, espoir créativité boza na côté. Car à moninga sali n'a pas téléspectateur n'a bien bo appuyer à battre n'a pas bousoba. Botika. Ya on a bloqué moi si moi oh te manicole au bloqué na mona ba live vidéo tu n'as vu parce que on ndumba ya Facebook. Oyo comme oyo tala batu mususu commanda bilo na mona kotama bagaya na tala besoin boy biloko na ngana commander ti sibo apo ye pa na ngobe niveau commander mais ozo nga lokwa nani bo sa nsaba mayela batu ya ye o baby sa yo obite moni nga mani kon l'esprit no yo ebite mani kon na somba ke lo pa na yo po ba tanti mususu boza na vérité te nga zo le yo ke la batu belé ma ebele he bokolela biso surtout ngai ba misusu nde na mona bango o komenga penya plus na bloquer. Oh, t'es na mani kol photo on te, encore dans la matière te. Sentiment l'équipe biso africain. Bon, comme il batte la tête. Tala. Moi, et là on a l'accident. C'est comme ça on a le mot du papier haut. Il y a savante. Alors, on a produit un tout ce soir. Après bimi ngai, café d'influence. Africain, monsieur sur le thé. Alobé na lobby encore. Boni au moins la baninga monsieur ba créer biloko te. Boni ka Rolanda. Yo te ra yo tira